ezali mositoni na ngai na likambo na ngai atelema moto asuka banguna na ngai baya ebele kasi mpona Jésus bakopota banzela sango batia mitambo na banzela na ngai kasi mpona Jésus bakozinda bango moko mpona Yesu yo nakoma intouchable soki osimbi ngai osimbi liso na Nzambe akotelaka nga na bitumba na nga nakanga maboko nazelaka kaka elonga bututu moi nga nabanga te mokili na ntango asala ngai elengo Yesu nyonso ya papa, tout de suite comme famille. Makamnyo surtout, ba solo laka. Mais nazo comprendre te, papa moko awa. Soki nga na lali, oyebi ke nga d'habitude na lala anoki te. Matoyi nangeza laka toujours na lopango, na porte. Po yebi ka mokile koma mabe mingi. Mais nange na tuna, papa oyo nazo mona ka ye ernyoso na butu na pompi kokota rapporte kokota na babutu ba ermo tardif azanani elonga pende na ngaki to solo na tanke mikolo o expliquer nga papa ngo azanani et puis awa penza ron na eza nini na kata ya lopango o te wana simize ndeko na ngai donc azoki moi problème ya ndako Nengo muni azawana mwasi na yaza place mususu mwasi na bana na ye donc ye asenga kinga oko azande ko na ngai avanda mwa muke apai na ngai anatanda zoluka ndako ofutela donc azana ya pona mikole belete soka zinda kuna ya ofutela au kende na ye papa Zoro webe loko seleza lakate ndako eza yo mais le pang eza ya ngai tangu yo yaki kokota awa ba condition ni na pesa ki na kata lopango na ngai mais avant yamba mutu to boito tozana ba famille belé bakoki ko ya nyonso mais faut ko signalaka omoni o signaler kolo lopango ke no mama tala ngai ndeko na nga boye leti nga boye ndeko na nga bazana ba poto ba magiza ziwana motema ya ba fidèle la patronne Nicole Botafe baza so ba ye ata oza lopango na ngai quand même faut na signaler pe quand même bato to bana na ngai naza maona ndo ke tozo yamba mupaya baza le courant mais yo ozwa mutu mbala moko ovandisi na ndaku et puis tata mukolo bongo akota kaka butu asukola kaka na butu omuna ka pompe kanga misoke na bando kanga pompe ona butu to ndeni ata yo moko pazoro oseli loko moko na sepel na ngote na okela koma to sito koma famille kambusoke ko ipana nga yo mutali boso ko telema mais o yo komo sala ana eza bi de confiance na sepelité ata muke na sepelité ozomona ko taba makele la kata lopango nanga komi nini e komi stade moninga nazara na ba invité belé Nicole Batafe Magizazi Bladi Schengen femme d'affaires motema boss Moussa Jamus bakoyo kotala ngai balala base reposer tala siko tala mutu na yo ta biblique nini azo kotsa lopango azaka mécanicien otondeni ata yo moko papa Zoro en tout cas Lucas solution en tout cas mais limbisanga pona yango en tout cas soki na yebisaki yo te ezali kobosana
o moni wana za ndeko na nga donc cousin na nga to koli na ye donc na ba difficulté aza na ngo mutu akokoyede ezaka ngai soki natiki ye mais oza na balabala hein mère nasengi bolimbisi biso nyoto bayeda biso po tosomba balopango boye tovanda pe pa bato fani odia motema ya dide minimbu songa mbeli ba docteur sous le bengo wana nzamba bokono tovanda pa na bango na mama mimi nzei babomba biso na bandako na bango pourquoi pas biso pe to bomba bato mais faut qu'on signaler ok na yoki oh mezate mais mère nako sola na ye hein aza mutu akoyoka ngai ok bosolo la okutana Roger Swing yango omoni ye ça va problème ezate ça très bien bon ayaka souvent koyeba soki ndenge nini toza pe na yawa yo ma Allô bébé, bonjour. Nazalanga biaka yo boni yo kasi. Asepele nzamba bomba oka pona ngai. C'est bon bébé. Na kasi koko makani na kutuna ka usura na. Merci bébé. Bazana ba bien, batunya so. Ça peut quoi? Ça va? Mama benga nkade bata na benga na mama ko na ko bota mwana no kwa yote twale msokoza no mkona nga benga nga mwana mmoja tabota milelo abenga keka menga na benga o mama te mama likamni nanga bon ça va yo bezu na nyango zo coller moi c'est Christian c'est mec na ngabo moi c'est Christian oya tika ki avant voyage e bona ba poto ntongo ke no bando benga ga bato ba yaya na bango bongo te ba mama na papa ici te alobina cha crédit na benga na numéro na ngai ça va biso so na ça va moi si na ya tiga ba letende omoni ngai nalinga ngamba biso bate nalingi te tango na loba na yo mie Teresa bima ayoka loba tout ça moi est-ce que yo pena ndenge oza wana oyaka nga nasepelaka na yo ndenge ozali ami ya mwasi na nga natoka na ami d'enfance mais siko comment se fait-il yo soki tobanika tosoane mwana kamuke ya Christian ndenge ake poto ye fa loba na nga ebaka te azalaki na raison ebaka yo yaki otya songisongi awa mpo ndenge loba na nga kaka ebaka te azalaki na raison oyo ya nini ebonga songisongi ni nga na kotiatia kala toza na bato nga na bino ti olinga Teresa ti bobala na ti bokola na tia songi te omoni biso to tokolaka ensemble na baleki na biso na bandeko na biso ndeti kati na lion motema José Sala mobala mandefa pembe nga tokola songi te ndeti Teresa soka lobi ke ebaka ta zaki na raison mais vanda raisonner est-ce que nga ko loba ni pa Teresa po Teresa za mwa mkete oh yimo za swaza makana ye kutu ninga zana tonga kutu yo epananga atonga kutu ndeko na wono tina na poto epananga abinenge zawana nengo zawana yo kanga matrice na yo oboma matrice na ye oza kutu na bakisi po banda bolinga na ye botika kobota te ozwa pe suscité atonga ko kutu epananga nga on abika bon lo omoni bon son alobi ko tonga se bon donc yem dal baki banka mona pana ngara kanga matrice na ye na bo mwana ma zela na bo mwana na ye o ya salanga na ye biango bon ça va zela benga ye te zela benga ye kasi parce que lobi makamwani na ya joni omoni ngo zano sa mobali donc so ba pese au rapport et pas moi c'est na yo bato bengi ok nanga wa te ben zela benga zela te tokene ka kuna ka zali to so ona nini donc yonde wa muto opanza oyebi ngo ke Teresa za na ndako ndebo yokana na mwasi na yo po boya ko bimisanga mutu mabe ngala lobi na ngakaka ngala lobi o mwasi na lobaka parce que neza na mwasi na mwa mukete ake so bo discuter bino mbale na ye Teresa ebani nenge nini
ya bana koloba ke o e bakata na raison anini yo te otuna ki na ntonga lobi ke bakata na raison ya nini na lobaki ne nini na ebisaki nini yo zo bana fongola miso loko ba tinda Christian na poto aluka puka tini leki na puka loba bloka nengo obi ke Teresa amayele te loko ba lobi ke 1 + 1 = 1 donc o mabe o yo sala ko yebise o ya zosa o yo abeti lisolo aka oyebiso yo kende te zana tika ngayo ko kanga ngai pete ntsakala na yaki na makolo na nga na obi mape na makolo na ngai o boni boyeko o makamo bino bosala na akuna kasi oyo sala kalibanda oyebisake o ye paso lobaka na yo so tonga ko butu moi omoni ndezana na yaki na lobebere na yaki pene na kuta na eno bona loba ope mos na lobaka na lobi mukie me na akuna te pe na ndaku na mna bado ya disute me na ko ya pa za camarade nga me na buzobo bo potanga na yo na mwasi no takala bokeba bo sakala ngate bengani yo te bo sakala ngate o mwasi de yo mwasi na yo atonga ko pananga yebi sa ina ke buzoba bo bo pa ko nga buzoba pona aka na ndaku na bino na aka ko lia tona aka ko sengi loko yela moya ni oh kwa ni bilo watu bobala bomona ndeti bino de okukifi bokufa te bokufa botika so ba sekate ko ba problème de le cabinet péré à moi ya famille Bonjour. Comment bima? Non, bima, justement, on a besoin de tout sur le monde. Nakasi omonaki jour wana nde tovanda na mama lupango toza kosolola nandenge okotaki na batterie na maboko bambi porte makasi ya tipo chauffeur alakala kubula na tongo to na bimi receveur azalaki te abaki na idée yango na idée ki batterie siko abiki siko silisi fo bomo yango na bombela ka batterie yao pas de quoi problème côté on appelle exact mais problème mama lupango aza se plaindre na ngo eloko liboso nano atunaki nga ndenge toza na yo na expliquaki ye oza ndeko na ngai bon a se plaindre mingi na ndenge ke yo vandaki yango na yebisaki ye te côté wana oui na s'excuser na senge ba excuse et puis accorder ke ovanda awa mais apesi nga ba rapport na yo na sepeli nango te ozobimaka tongo et puis ozokota ba x temps na ba butu bato balali ba pompe ezofungwama ozozwa ba mai tout ça obitina parce que moi comme maman linga yo bite maman banga tongo na binanga tongo na ke ya munanga ite na zongi nanga pe butu na koti kwa munanga te kono kwa zolinga ngai non na futelaka na futa mbongo na ngai eza makamto bimanga na tongo nde soki mutu azokima mutu soki ni te na yesa ke ozala à l'aise et puis na prometa ki yoke na solola na ye na sololi na ye penda donc désormais zala à l'aise andimi ovanda au moment maman tongo wana eza te et puis butu bato balali kosala batapage te question na lupango somo na kindumba oh là là akandumba okokoma niveau wana te mpona nini koma na niveau wana ezalaka nango mpe non nalobi nga bacommissionnaire bamemaki ngawa nde naoluka ndako mamba vi na ye etali nga te nakosinteresse nango te amonela yo te mpo ye aza na lopango papa balégende kuba oyo nouvelle mono est-ce que bamilakisaka vantage aza na eloko to balumpini sengoro bamilakisaka ya liège lumpini kanga sengoro bamilakisaka te yo lobai nanga mokolo wana osalaki mabe ndenge oyebisaki ye te oreprochaki nga nga mpe na ndimi erreur nanga devant ye na explike ase ndimi nabi bongo mpona nipota nalekaki na badinoka azoloba na lupango na nga lupango kobamba porte bongo te oliso nini master moto apeli gardele yango finalement yo moto bana obombelaka bato babiloko mbala mosusu oye na kiti ya motuka oye na paraprise ya liboso mbala mosusu oye na batterie komi suba oyo te kotiaka oyebi ekosala bien te
oyo ke so baye oluka on a bato na batongo tongo ba ko toquer ba porte ah et ça la bien té biloko na ça la bien té hein ozomona olobi bien kavana pembeni pona bomba biloko pa ina ta mususu ayibi yango yo bomba biloko yo c'est couper na ba problème non so ka ngona zo mo eloko ta mususu ndake tikina madame tabana kuna ndenge ta ko lukira mo eloko na kila tikini madame ndenge wana te na ndenge wana na yo kiwa suka ka no na bombo ina mais ko ke ko zonga nuko na ozonga na ngai na umela te merci na soir tena po ça va ngabe na su na obuma attends Bona Congo Sita Sikeye www.okjazz.com.uk. On continue le site au na right na droite au poni produit na yo poni so lingi delivery yo kaka so lingi moko yo kaka numéro yango eza na se écran yo kaka. Tapez www.okjazz.co.uk. Okjazz vous offre un nombre de produits de qualité de Ombia, les gels douche, savon et bain mousse de qualité. Tapez sur Store pour faire votre commande d'achat. Cherchez et choisissez votre produit désiré. Tous les produits se vendent à un set de 8 ou de 12. Tapez sur Checkout pour compléter votre achat. La livraison à domicile est un supplément de 6 livres. Ou contactez-nous pour récupérer vos produits. Bon Nico, faut à la médiocre pour bouder sitoyo. Mais mon seigne va pas ça ignorant. Okjazz, votre site d'achat. Passez votre commande aujourd'hui. Bien té, biloko na ça la bien té. Hein, ozomona, olobi bien kavana pembeni. Pona bomba biloko pa ina. Ta mususu ayibi yango. Yo bomba biloko. Yo c'est couper na ba problème. Non so ka ngona zo mo eloko ta mususu. Ndake tikina madame tabana kuna ndenge ta ko lukira mo eloko na kila tikini madame. Ndenge wana te, na ndenge wana. Na yo kiwa suka ka no na bombo ina. Mais ko ke ko zonga nuko na ozonga na ngai na umela te. Merci. Na soir tena po. Ça va. Ngabe na su na obuma. Attends. Tika mo ndenge wala senge. Hein? Bonjour. Lobby? Bonjour. Ah, bonjour. Ok. Yom pour y senge. Bien habillé. Merci. Merci. Ok. Prenez place. Merci. Mais je dois quitter, oui, na moupaye. Ke papa ngade ndenge na loba ovanda poto solo la na expliquer likamba na ye nango. Na lobi. Ozui wapi? Papa ke fiancé na nga ye. Hein? Fiancé. Ma fille. Viens, chérie, viens. Na lobi hein. Loba na nga bien. Fiancé na yo. Fiancé na nga ye papa. Chérie, ma fille. Bon, c'est que yo linga kete? Pour ceux qui pensent que fiancé na yo linga qui jamais comme même c'est biloko à poids. Vous ne savez pas côté de la bombe biloko. Ah papa c'est ndenge na ye. Aza commando? Hein? Ah nemi loko, c'est ndenge na papa bo solo la kasi bo ba. Bonjour papa. Tu peux nettoyer les habits? Costume. Ah yangai. Ah go longa. Papa mto lungula costume ndeni ki peka tika te ah. Te aza papa. Papa ba longolo bilamba liboso bokilo. Te alongole na tala. Papa longula. Tanto azota la griffe ya costume. A griffe nini otala ki peka. Papa tourne muke. Aza papa sakoli. Papa tourne muke. Aza papa sakoli po. C'est naturel.
Ouais. C'est naturel? C'est naturel? Oui, c'est naturel. C'est naturel. Oli mobali to lingi sanduku. Oyo mobali to sanduku. Musi kitoko lokola yo pena mobali yeyo. Schengen. Tana pembe na yo, tana nzoto na yo, mobali yeyo. Ozuka pe solité ozokota na yewe. Obi ko samisa na quartier. Panga no sambuso na nini nazu mobali bobaki onaza. Tous ces boues a wuti poto, tous ces boues a wuti poto. Oboyi. Gile simao. Mais pour ces gens, ne pas na que lingae. Nga solena les jeunes kuba lobi na nga bi même mobile na famille. Na memi mobile siko bobando lo balo tambola pamba. Ya eloko yela mobile na famille. Vraiment na yela ki po to vanda kaneka na ba terrasse, ba restaurant, ya on insista ki na mona yo. Ah bon. Papa mambo leleza na tayo mumte no mobile na famille siko bozo yo lele susu atayo mo. Ya Teresa balinga pe na zu mobile balanga mabeza pia. Papa. Oh, bah, pareil, yo. Les Android. Oh, vraiment, mobile, vraiment, papa. So, mon vraiment insista qui parce que. Schengen. La commune a posé na chamwa sinanda. Mobile, les autres, l'un panneaux solaires. Papa, c'est panneaux solaires. C'est ça, foutaille, na forme. Nalibia, yo montalano. Oh, forme panneau, oh, forme canal plus. Na batterie, na sima. Ils a pas noté. Et n'a pas qui c'est naturel. C'est naturel, hein? Oui, c'est vrai. Et ça naturel. C'est là dans papa ça colle pour comprendre te. Nandenga mabeti hein maman. Papa ça colle. Moni ndeta kanisa ngo eza panneau solaire pour amona. Papa tika no boete. Ils ont tout. Oui, c'est naturel. Ils ont tout. Oui. C'est naturel. Oui. C'est naturel. Papa, je suis au couvre pour ma cadème. C'est que nous sommes dans la terrasse. La carte nous sommes dans la terrasse. Qui peut pas? Ah, on m'a cassé mon téléphone. Je vais téléphone casse. Paye na mobile bo. Azana ton téléphone. Yo peux nous jouer baboter na yote hein. Qui bon moi si nous jouer batterie. OK. Papa mais quand on ma casse merci si na yo qui boken. Na sebi na ngato sola na ngai. Ah, toke te qui peut pas ko insister. Oyo kuta tato zuma tanga na famille ko yaka te po place ko laila, trop égotique là. Si bolo te yibi kokoti. Oyo komela. Ndenge ni to landa yale, abombi yango. Mobile c'est la forme. Mobile c'est la forme. Oyo faut conseil, oh mingi faut qu'il n'a pas nyoka long. Vimba, mobile c'est la forme ya, conseil nyoka long. Vimba. Ana mobile ko yela nga mwasi kitoko mobile. Patelanga yesu. Teresa moni boto aba camarade to boma na ate. Omoni ti kamali utelongo koma kindeko. Ngame na koma mona ndeti yo moko ningo zong sango ki camarade ngolo ngwa kindeko. Teresa sa mo amukete amkolo. Nini ngome lubaka clair. Na uza clair te na sepela ete na mbali na yo. Ngaso na yaka na yake pa na yaka pona yo naka pona mobile note. Siko so na yake pa na yo po tango mobile na lingaka yo tozala na yo. Loko ayebanga depuis kala tokola yango moni na yaka tilelo. Mais so totel malamba camarade mususu pe babala na kenate. Ok, amitié ya camarade wa bali na o abali te babaka o abali ta baby sa mninga. Lokola bino bozaka bala mikie tozo tinda bino tozo loba na bino bo sala bozongi sabo. Mais bakata zaka drobina o comprendre telo nyongo loba ba parabole na ta. Mais bongo yo ko bien deni. Bongo Teresa yo moko comprendre telo ni na loba. O yo yebisa mobile na opona ngai. Vikam keso bo discuter na mbane bakata za ina raison et bakata za ina raison. Non, bongo te parce que jour on na yaka. Naka kokuta ote mobile na bando takenga oyo na zaki na ba maîtrise kwa mobile na yo soit zalaki soit zaika mobile likango o ngana ngasa mobile no pe na lobaki na ko yaka esui ende on aime c'est des vérités mais vérité faut bomba nganga camarade na yo omoni yo oza camarade nga oza ndeko nga so moni ka moi mabe o ngana za flou yo ko fungola nga toi bandeko te toi vraiment ba camarade pona nini poso toi ki bandeko saka nga tombokela nga te mama ko te suire nga tombokela nga te mais nga siko pona nga ebele pe na nga na loba no pona tsakala
na baina lo bango sute no lo ba sute e bakata ngana lo bina ndia mabete c'est que yi a comprendre que c'est mabe pour bi non yo sa makambo ngana ebite nganda kutone loko moko te c'est que nde bakata betela ngali sote mais ndenga fungola nga moi misu azana raison en tout cas yango ko tombokela yo en tout cas mais faut que tombokela ngai oya sala ka libana na nenga za bana libanda oyoki ngana kelanga ebatu kite oyoki mama lokola yo yebi mwasi yango na bana ngo ibaka to memanga pesa mwasi ya nsaka na bana na yepaso bazalaka nata makolo nao ya yo kaka o tsanga mkongo to ke ka biso mi bale inde baka omoninga so mona nga na kota makamna bino mwana se ngape na saka banquette nanga na banquette nanga na kona na ke ko découvrir yango loko nga na yaka pona sola na yo ya bino ngala ke ibotika obenga na sima ibongo bolukanga te bakata zala to benga ye nazala po yo pour me témoigner o solo enquête pour na ngai camarade na yo o ko découvrir que nsakala ana mosi na bana roza na bengi bozaka ndako mokote ngala ke era rendez-vous na ngai koki ngala ke nanga boko solola so awanga nga mona oyebise na otinde do ta video yango o ngala mona bana ngo pe na mona ngo nde na zabo na mona ngo na canal na ngate me na canal la mutu donc omoni akoma ngala motema Chantal Mangala na vanda ka boba yaki ana kishasa vacances mo boy ba betaka lisolo saka la vie ya komangala loko na ninga ko landela makamba batu mingi to fana na nganda bazo beta na nenga ba codes menga na timba na mo akini atango ngana lokola mère Lydia nzote boyango anzu mona Suisse tanga a comprendre ka tout yo vanino awa o sutuka ka menopause yo kota yo wa o saka te fort mon côté yo nena Maria nani batata kala po batata kala na ba koko na biso bazaki na ba fidélité moko yo osakana te moi ça na problème ko bota akangi motema boboti pété bovandi mo baza un problème o bota mais tu sais sala ngo to sala ngo mais sala ngo bana ngo sakala na bala te kasi bana ngo de kuti na ndenge ni mama bakata omani na vie bakata to ba oloba no fongola misu yo so parce que c'est solo fongola misu pe fongola misu ya solo na muta liboma te mais no pose yo kota on kui bazio pe babwaki o libanda o ata na eloko moko te yo ana eloko pembeni Teresa wana eloko tapa ndako mais tsaka azotinda bana bandeko na ye pe azoprepara tina mwana baboti abota libanda na mwasi wana na poto otika ka bongo ngana ke saka ngo saka nanga mbali ndenga kendaki ya yesinga komi bien mobali na yo te lubaka ke mutu azo ko proposer ngai mais papa zaka mbali na ngai mwana yebi lo te loba akoma ki na bien makamno silika bien mais ya lobi ke alingaka ya mais ye moko ya te papa aotinda bapara na ende ba ya obima pa na bino ba ya omona bino siko yo zolo ba na tanga mobali te ye wana zo ya ko se présenter ba ya sa geste na bapara na ye moko aokita lisusu ati écoute babo biso ba mibali tuzalaka pele mavwa ngebele aza kuya bande kone ba boite est-ce que celui-là il est ndengi biso tusalaka ba kongo enveloppe wa tangu yango to kuyambela ba après avoir soka yewa na zape na mobali na yute ki fiançailles izana ngo libala te parce que c'est nyonso si m'a confirmé que mobali na yo azu yo pe okay mais yo pe lisusu moi ko luka ko kuzalo baye tu solo na bango feti kuzana quartier awate to kulongola ngo kote mususu po bantsongonia bazayibele ta useki papa na sekite seki ngama kamuna lubaka bamona kaka kana za zoba mais oyo ngana ibishi za vérité et puis mobali mama na yo tangu susu akubombela yo ngai mama na bino na bima para bango ata kusugula ngabila banda wala kusugula ngai te kukwanza na mukongo ya pamba banda ulinga kuti kukwanza ngai te ngai na banda kukende pana bango kaka
na ndako na ngai mama na bino banda ko ya lisusu te bon ngai na sepeli nazana kamba koloba te nyonso tupesa pa ya nzambi yema ko nzamba alobi ikangami na se ikangami likolo alobi lo pe lo kutapata iza yema ko nzambi nazana makambo ya koloba te alors yazana mbokani azana poto papa. OK bon lokula azana na France soki po putu soki wapi uyebi bana kasi nanga bazana na poto pe de monte mukonda mobala midi Yvon Bigogu mobala yayandu René Makonde ya tatindi la kanga ilogu te soki abimia na kusala ye relation na bango babanda kusolula bayiba ke non po amvuka pe biso tayiba pe biso pe na famille tuzana batu ya poto oyoki apare wana na lingite ukotela kanga ye susu ba 21h 22h 18h uzalia baza kulubilanga konsultangu na Bible o ifungwami na se ifungwami likolo wolo pe lokuta mpata papa wolo pe lokota pata te balobaka wolo pe palata Isaiah wolo pe palata Isaiah yemoko fo Boni. Bien. Kayot. Ça va? Oui, ça va. Vous va bien? Oui, tu as bien comment? Oh. Nga place na koma fa ko tele sikana to van. So kizande ngini. Mama na susu na yeko. Na peso moto go za moto na pona ni. Na pisimbo na iba na ye mama. Ngana iba na liboso. Na iba na ye. Oh. Prince. Te lim sa est-ce que makamona makamokala tili le yesi mozo ngona mtema. Ngana sana makam na ngasika. Net ko na. Ko pa na soke. Na soke ne pa yande kwa légende Kuba. Ayaki depuis l'obi na kena kuta légende Kuba nouvelle monnaie. Oh zo ka sala makao mikolo. Oh batu baloba. Oh légende TV pour tout ce komika ko lukango. Kuna makamba kitoko, programme kitoko. Na comprendre attenez-moi quelque chose hein. Ah bon, biso peut otaki awa Francis Louya. Les jeunes patrons, les jeunes millionnaires. Francis Louya, oh yogi faire azo yema mikolo ya zo passo la micro Francis Louya. Donc tozaki na ye na Andy Sabouri na Christelle Sabouri do ba utaki États-Unis ba kutana to utasuko awa donc feste mo za nene ndeto kena ipono mo organisation ba fête on ndenge ni ozala na ndeto la ta tout ça yo bika on a fête grand fête na biso Francis Louya ça ici na biso na tuni question mabete bon na ndenge mabete papa ah excusez-moi pour na pesa ki mboti madame no bika mankanga te pardon na mankote ngana na problème na ote ah o mankanga na zanga na problème na ote o mona na pesa mboto o pesa mbote ya problème pété ya no be fin du monde te c'est problème grave test c'est le côté na pesa mbote nga pona ngana dumo ngusema kama miki te makama miki na pesa conseil hein prince na leki na âge mo muke na mkolo na yo mkolo amuna kaliboso ah toli kameko ko ya bon na pesa ko na lobino ka soni ngobala ça est-il calculé bien ça la choix ya bien hein nataki koma mutu te nataki koma mutu te mais ça la choix moko ya bien oye bake place na kokolo koya pour économiser de l'avenir makambo te eza nini ona ngai te si ngana problème na yo ngana problème na yo ngana problème na osimise boni boyeko ina ngona ngai ngana problème na hotel besimise oya ba biso mpaya to yamba yo to biso sika kolala osinga une semaine okomona ba emo de borodaki to bato lo bate ezaka pe studio boni bono lo bango to bokola yoko ndima mutu bokola yo yo ko botali bela ngana presse ndeni ya ko na place ko vanda otala tu o fazer ki mkolo boy tam ko fazer o fazer ti yo neska o vanda yo ona na ko vanda yo ate kolo batele ba mutu ka tam ko beza solo yo vanta ka pana china kombo ya ko ta place na vanda otali ndaku o bangi lo pango okinga presse toi numéro 089 089 193 8 5 04 04 numéro na yo 089 089 to lobité on a quotidien 089 193 8
5 04 04. Prince, il y a un côté la place dans là. Yo vanda yo. Yo mo tu fazer. Yo ndia combien on ndia. Wenda kute. Si mais c'est quel est là ngove. Ezanda ku. Na mwana kwa toilette. Vanda wana to bambola. Vanda wana. Chéri tika ngoza kamna tika ngana no boy. Mama meke ko la manke on ti mona to comme ça biso ka. Fazer yi. Je vois waza ka sunda. Fazer, non ba ya. Papa. C'est tout pour Bexangaïko. C'est comme Magenga Boité. Fazer et Amkolo. Oh, il y a des bons maillots. Oh, les bons maillots. Fazer. Je comprends était pourquoi. Numéro eh, ça bien. Pour le numéro là. Si mes enfants na batba ça il a bola mo ndima bango te. Ozonga, oyebi chaque le cobra. Pas venir la Suisse na mobile ya shoot été. Azwa si mes les $500. Si mes a wangana na misa batuke azwa mbongo wana. Aza ko lokati. Ozonga, to si mes nga za to sele bola mo yiba ka ndimo te. Amuninga na ozo ndete. Na bi cheriti ko landa ye. Anda amanga nga bongo singa na osimiza na nzoto. To ti pesa bisengo obisa bebisa. O simbinga makasi nzambe na ngai. O bomba ngai na loboko na yo. On doit l'expliquer. Donc, ils ont un bon mouquet. Dans le monde qui est là, c'est un non-co. Dans le cas où on a 5-6 papas un non-co. Dans une agence, là, c'est un macabola. Mais chérie, le cause aucune agence. Maman pas bien gagné la semaine passée. Avec le rhumatisme et tombe qui souffre. Comme ça, c'est là-bas, on paie moins quelque chose. Dans un bon excédenté, chérie. Mais chérie, est-ce que tu as à côté mon présent sens? Ah, Betty, yo c'est même coulé. Oui, c'est moi qui dis dans le château, je côté la maman bon. Mais souvent, les autres, non comme bon, on a papa Kaba. Parce que nous, on dérange à ngate. Soit mon a bengi bossé qui a un problème. C'est pour ça que on fait la télé là, maman. Chérie, oui, que maman a un total de la télé. Ah, Betty. Je vais expliquer à ma chérie. Cousine nangai bibi sida de la suprême azana ngola atele maman bon. Si nous avons un problème, biso mbatu 500. Mais si vous l'avez commis, maman ça monte tout. C'est pas bien cher. Chérie, quand tu as la famille na hôtel, à tes $30, bakabola mais à tes mais moi on soutient combien? Moi on soutient combien? Ça 50 pour pas 70 nous reçoit à ta 4 heures. Mais c'est pas normal au tin la famille na famille nanga. Tu vois que black boy 50. Mais oui. Mais oui. Parce qu'il dépend de nous. Ça va, problème est atteint. Yo zo comme maman peut s'en aller. D'accord, merci bébé. Je t'aime. O simbinga makasi nzambe na ngai. O bomba ngai na loboko na yo. On doit l'expliquer. Donc, ils ont un bon mouquet. Dans le monde qui est là, c'est un non-co. Dans le cas où on a 5-6 papas un non-co. Dans une agence, là, c'est un macabola. Mais chérie, le cause aucune agence. Maman pas bien gagné la semaine passée. Avec le rhumatisme et tombe qui souffre. Comme ça, c'est là-bas, on paie moins quelque chose. Dans un bon excédenté, chérie. Mais chérie, est-ce que tu as à côté mon présent sens? Ah, Betty, yo c'est même coulé. Oui, c'est moi qui dis dans le château, je côté la maman bon. Mais souvent, les autres, c'est non comme bon, on a papa Kaba. Parce que nous, on dérange à ngate. Soit mon a bengi bossé qui a un problème. C'est pour ça que on fait la télé là, maman. Chérie, oui, que maman a un total de la télé. Ah, Betty. Je vais expliquer à ma chérie. Cousine nangai bibi sida de la suprême azana ngola atele maman bon. Si nous avons un problème, biso mbatu 500. Mais si vous l'avez commis, maman ça monte tout. C'est pas bien cher. Chérie, quand tu as la famille na hôtel, à tes $30, bakabola mais à tes mais moi on soutient combien? Moi on soutient combien? Ça 50 pour pas 70 nous reçoit à ta 4 heures. Mais c'est pas normal au tin la famille na famille nanga. Tu vois que black boy 50. Mais oui. Mais oui. Parce qu'il dépend de nous. Ça va, problème est atteint. Yo zo comme maman peut s'en aller. D'accord, merci bébé. Je t'aime. Bonne année. La vie, les amis, la famille, le pain, la paix. Yo éviter que général Assomba va jouer la sika. Avec les bancs forts, na nous que ça en fort. Et on te dit à ton monde, non, mais match retour, on te négocie très bien, on a CPL Makassi.
nga ka sata musoto ko sa nil toto ko pola ba 1-0 non ibenge penda en tout cas côté na vraiment té mikolo na to finissé ibenge vraiment té tozo beta na Maroc té Maroc 16e mokua ya mokua mais té na ba jouer toi na bango faut to la si et puis na nous reprendre ngudikam tika kila beta wana penda kila jogo wana penda espoir na biso peut-être noko petit beta de makoro petit na non webike banda to beta ka finale na bosani ne to beta ka finale wana webike to nyokola ba mindele wana bandondo wana eloko ezate petit kila beta makoro non ah ngaye zakidi na koza même bless tsakala wana zona ndongo ndendo no pi nga so di manano pona ne mère na ebisaki na représenter lelo présentation na opa ya mère lelo mère excuse-moi vanda na ko va kitu nazobi mefona ke ekuta na bijou kitoko ndeko ya madame Kiki Kibani azala kini awa senga biloko pana na takaza yango wana yela inga ifona kutane do naza pressé to tokosola mukie après esanga bien bijou kitoko ayaki ayaki bazana kini donc bana poto batomboki les jeunes kuba mbongo pe azoya Irene Lopez Tony Lopez bazoya donc ina biso to kosepela moyen te na lopango do ba kutana ebele parce bovik ndozi pe azoya grand frère na ya Suisse betela ngali solo wana kasi bango za Irene Lopez Tony Lopez Irene za mo Tony Lopez OK nizandeni guys bon mère ndenge na prometaki yo na sengaki d'abord bolimbisi na sengi sou merci ndenge ndima bolimbisi na ngai. Bon, na promettais qu'on a représenté officiellement pour la salle qui est en côté. Donc, Simisé, Simon, la bien que mini Simisé, Aza Ouzana Ngai, Aza marié, Aza Nabana, Aza qui problème y a quoi Bimaki, Aza le candidat. Oui, c'est un moi c'est Aza pas une sous côté famille na ena bana ya ko ko no vanda kuna te moi c'est que na famille na ye yepa ina ngai ndeko na ye yango na ningaki omona ye pena oyeba ye na ebite mère soki okoza na moi eloko ya koloba ndeko na ngai za wana ayoka ba o makambo yo lingaka oyo lingaka te ye moko ayoka. OK, merci papa Zoro boza mikolo na âge boza mikolo na bambongo na makamnyoso ngai na koza mkono bino parce que ozo futela pa na ngai eloko na olobaka na papa Simisé le pango za ni beko nango nde to vanda na papa Zoro a ba tourner ya toilette a sala rango a respecter rango a kombola le pango a bongisaka ndenge yo pe okota na kati ofokota na kati ya tour wana ozomona nga na okuko boya te na koza motema mabete papa nga basalisa ngai nakenda ba Luanda wana na vanda pa Sébastien Kungwati C8 2 mois na hôtel na ye baladi Schengen femme d'affaires na kenda pa Isa Star mokonza mabor avant sanga na ndaku na ye donc pona no bake susu nga nazara nango nga nazana kisasa ma Isa Star mokonza mabor na ba mama moyindo wana nyoso petit frère nanga kufa na Luanda Isa Star ndima kozwa charge ya leki na ngambui donc eloko wana mama wana sala pona nga na loba jamais na ko négliger mutu po mutu ko sungo na vie okoyeba te tangu yo ye ayeba kite mais na remarqué na soli na papa Zoro etant que mikolo a expliqué ngai donc na yambio yoza na ko benga au grand frère papa ndeko po tozaka bakinois donc yo pe un jour ko ça sanga loza na pasi mais lobby ezapé tout na yo lobby pe nga na boyo futela la lopango na yo donc bataka limite na vie ya mutu te se comporter papa ba ero yaka ba butu batu balali c'est pas bien oza mukolo il faut ba er nini okozonga na ndaku koyaka kotokela biso portail te yeba er nini okotoka mai pona ba dérangement eza bien te ozomona nga naza batu minene bayaka ba jine nzambi mwana neva mwana garçon moko malamu ozoka kombo mwana neva donc makanisi eza ya bana mike parce que asolola bien
bagela kimbimbi cameraman à solo papa au mona bango ba branchement pe ozana ngo au mona pe nzamba sungi tam so à travers agela kimbimbi to junior nzambi ezana ngo bien ozomona en tout cas oza lo parent na yo zala l'aise. Merci maman, vraiment c'est pire pena mingi maman. En tout cas gentil to pesinga. So so bande kona poto mama. Benga bongo so bala ndaka Legend TV. Oyo so sala makambo mikolo na poto. Chaîne wana donc na site internet ko Legend TV na Legend. Ça bande ko poto. Ba to ko ngombo. Legend yo na sema no to story on special message. Donc poto ba Europe ba ninga. Moi ni so to story la kité. Ngene ba mambo ya chaîne ya Legend TV le. Legend TV ka bango so mikolo ba to lukango. Et comme na top mikolo. Legend Ok papa nga na procédé na ke na kutana bijou kitoko bazozela en tout cas merci ma papa si misé zala l'aise mais se comporter kaka parce que obi ki oza mukolo yeba erreur ozonga na ndako. Merci Naomi Mavakala, ma copine chérie. Comment ça va ma copine? Non, moi ça va ka yondo zoyo kanate. Papa kutatuni yo. Ami Naomi azoyo kanate problème ni. Dis toza bien? Ah bon? On est à Paris. Nzela ngana nunga na oyangola. Na oyanga na obita turkuna. Ok. D'accord, Toriana Emily Polecha. Ça va ma chérie. Na sepel koyoka. On a sa papa sokaye. Merci ma copine. Bonjour, la téléphone. Ah oui. La chance, pas ses alliés. La Congo, pas ses alliés. La Congo, c'est à la bateau. Oui, mais. Bon, quoi? Bon, putain. Ah, tu sais, papa, non, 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 pression que ça a bon côté. Même ceux qui maman a un problème, rhumatisme, il va dire ce qu'on dit ça. Hein? Non, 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 c'est pelité. Non. Oh. Oh, mais que maman a vraiment besoin de bon. Mais non. Nathalie, la caution. Oh. As elle a compte dans la tête, Nathalie. Oui, qu'on l'envoie dans mon thème. N'a pas mon ami n'a pas eu Kabola. A Benite, maman Benite. A Benite. Mais bien, tu as ça toi, code. Bah, merci. Oui, peut-être non. Je vais te chérie. Papa, tu as eu code. Ah, merci. C'est pas bien. La journée n'a hostilité, chérie. Journée n'a hostilité, peut-être non, peut-être un empêchement. Ça aurait 15 ans, ça, c'est. Oui, le château, comme le château rouge, j'ai écouté Guy Kawanda. Après, c'est ma copie à billet. Nambanza Congo. Ma vie bosse à sa grand-mère, Nambanza Congo. Combien coupole. Avant la station ailleurs. Essence, hein? Nambanza Congo. Papa, Naomi. Attends chérie, si je comprends bien, donc tu veux me dire que tu vas aller travailler en Angola, c'est ça? Oui. Non. Sur les Simbi chérie, sur les Simbi, toujours qu'il y a en Angola, et là tu vas aller seul ou on va ensemble, c'est ça, non? Oui chérie. D'accord, ben. Hein? Oui. Mais on va en Afrique. Non chérie, et ça comme un bongo. Au Tic Afrique longtemps. Mais oui, na moni ko kenga bite na songi sa ona do so na misu ya moko bali na mo yo sala mabembe sala mo eza malamu c'est là boti mwana bino vous avez oh ukuta wa ngana okay bona moni ka yesu ba moko ah papa boy non madame ah bukutani wa na okay ka wenze nena bibibo nete kutani na barabara kaka zungsinga ala msi azonga ko to solola naloba na misu ya mobali na yo po Christian sengi transparence Christian aza bien sazo musala aza malamu abinanga te nalingi te okono pesa bango mbongo na maboko code pesa nga code te abinga na kena mula
code ezalaka ya tata Christian ayibayiki ndenge akebwe mbala moko tata aza kozwa code singa ayibi code te les gens kuba tinda code awa tobunda awa ngani na ndako lidi nzanza tinda code lidi nzanza tinda code awa papa les gens dabingi code wana yi tobunda na ndako mpona code papa pesanga code tela na kitsa mo yo makambo mbongo welelaka makasi alobi tozokende agence arécupéré mbongo apesi biso soki ozowelela code posa na ngoni mwana ngo azalaka ya yo moko obienga mutu na mema ye 9 mois mpo nde ozalaka bongo yaya kopesa ye code te tokoke ntina agence biso nyonso tozwi mbongo nde toye opesi biso tokaboli owelela mbongo mbongo pwani boyo ezovimba na nini ozosilika mpo na nini moto aza kokende wenze akende lisusu agence ezalaka vraiment ata ye moko agence da wenze eza eloko moko te ekukani te balobaka o na oyo ekukani te donc agence na wenze ekukani te nga naza patron ya ndako numéro 1 ye akende wenze nga soki nazwi akozwa suite ifa nanga nzela namela mai toko azali na boma kuna obengisaki etaka epoto ndeko na nga kaka moto abengisaki aiya na kishasa mpaka epoto kuna okoma owelela kode ya nini yaya tokoke biso nyonso nga nde natika na change programme nake wenze soko kokende wenze so nakemba moko nde naosala wenze esu te mpo nake agence bon yalobi tokende biso nyonso to mpona transparence fais gaffe tokoke biso nyonso fais gaffe bongo na makambo moko voa nini soki mosebe nini olakisa ngai te makambo wana ezalaka te tokoke biso quel est le devoir des enfants vers leurs parents c'est l'obéissance unique c'est pas l'obéissance tu m'obéir moi aussi je m'obéirai boniko nga mpe na okende nga na otikala lubaka biloko ufandiseli ngai katuka nalingaka bongo te zakubangila kati nalingaka bongo te luba iloko ufandiseli ngai makaya ukokuluba ndengo wana te mvua ndengo olubaka soko oza kuluba na vua ndio oza komona nenti otinga na mai ya bateme adi aseza nabanda kusungula bilamba natiakangoa nalunguli po savo wana ya kreni wana zile nano natalango nano makaya zonga na kiti vwanda makaya donc ongana aza kuyeba ti soko oza kulakisa ngani mwana ntango tutaki adiansi mwana azalaki ye na nsima adiansi bodingo nde iboti yeti boniko makaya mpona nini nayebi nti soko oza kulakisa ngaki yo nde makaya mwana nde iloko nini ntango tikaki adiansi olongo ndengo na mosapi ntango utiaki ngango mpe na mosapi mwana azalaki ye eza mbuma budingo nde ye kubimisa ye adiansi ezali tele etoi ale sikoyo oza kukosa mpe oza kutelema vizi mpo okende wapi makaya boniko mpe boyoka soni te boye po ani na age oyo bokoni mpe boyodiskitaka mpo na alliance boyoka mpe soni te binoko likolo alliance bosala badeba na oyoki bino te yo oza kuyeba ntende na age oyo nde budingo eyaka makasi mpe sikise ya pete biso bantu tuyebi yango yo kokuluba te mpona nolati yango te kasi sianzaka mpe kitambala oyiza bazwa oyo uza kusala lunga wana ndakitambala nde bimisadiansi pete isali nini utaki wapi soki pete ibungi ikusombela ngo wapi azalaka na eloko moko na seti yakango tala esika nake kukamanta pete tala pete makaya tika kusala nanga bazewa tika kusala nanga bazewa iza bazie na ye na lari na butale avia tudi yango nani matesa na ipete makaya yoso mutaka makambo ipai makambo izala na te tika nanu ko makama boyoka na sko ngani kwa nini uzana bazewa makama mangudi pesa kubenga ngai neti muntu ozana ntina nzoko ozana ntina te oza surpris wa surpris Christian atindeli makoda 10 chiffres oyo ezalaka na yo moko place bazwaka mbongo na 10 chiffres oyo oyebi yango kende na westerne nyonso wapi kozwa mbongo kende koluka 10 chiffres wana komona yango atindeli yo $100 Christian abipesa kaka koko nanga amela sucré amela kaka sucré apamba nzambe akubeleshi papa oyibi Johnny oyibi makambo nyonso oyo Christian aza kosalela ngai eza barécompense ya musalo ose na kati ya Christian oza koyikomona na ngai yango biloko oyo eza kozongela ngai yango na mokili ntango oza kovivre il faut kosunga bantu il faut na motema ya kosunga bantu neti bende je comprends maintenant j'ai travaillé quelque chose en toi j'ai compris maintenant c'est que muchopo na ngai c'est que muchopo ya bénédiction nzamba pambula ye
sidi te exemple ya liboso ya mibale kuya ya misata ya mine te lompango kuya open numéro na ye soko zwi mbongo po bamalinga bomba tapoto okoza mbongo yebisi te sala kapasi soko zwi mbongo oyebisi bon o na yebaka ke mwana mwasi moto laka na yalaka bien Nicole Batafe atindelaka ndeko nanga moko mbongo areponda te asilika mosusu nani ndeko nanga mo mpe simise batindela ye mbongo na Fredi Kitenge aloba te meme lupini kanga sengora atindelaka ye simise abenga te nyonso eza mabe balingaka bongo te yo soko ozwika mbongo na papa obengi olobi kaka merci papa Christian namonaki mbongo tindela ye ngai siko boyokana openga mwina minitio omosepela yozalaka boye mama boyoka te o nini mbongo kasi tana boyokanga boyokinga okiiti mungongo ti mbongo ngo ekuti wana nauti agence Christian atindela ye nga mbongo yango na yo pesa bino mpe ndambombi na temo basika kako welewela chamo na libele bomba yaza komuna pesa boye mo pake ko viato la moto bakomiterie mwaja poto mwacha mwana poto nakoma kwa chana bakwa ngo ukata ki bapwali ngo balungula bapwali te tika ba mika de bana balungula ba mika te kwa mfunya utani kumukula konvo ya nani kolamba pembe na moto nde sala papa wetala sa kubenda mfakende kulalela ambiance sika sa kutika diansi atika jamu bonzila pona la soke ya moli zali balwana na misukuna balwana pausali atika baje wana oyo penda kwa jumba na bale utindi kinga penzala tata mubimba kata kibeno baluba kampenza ndelinda wasisafala mande muntu na tombula nango yeso tombula ngabo ouais l'équipe donc batu ya mputu bazalaka soki bantini koda ozwi mbongo il faut ubenga ye bio communiquer message que nazwaki mbongo merci un simple merci et ça la bien ok toi ça qui dit papa oui non mboka na mzalo wakati balunda pasa tuba kuvalumba makenga yoboka mukali donc bénédiction wona za kupesa yo lwelo à travers nani uyo sepa ya Christian nzaba pambula yo merci mais ndakuzana besoin ya mwasi na yo ça va agoya maman Teresa agoya promise akimanga ima papa ti agoya ngana kena nuna ba course belé papa ok mais moko ebimi déjà moko c'est ça li petit wana ija kina ntongo ti alweli mankasi alweli papa kutika ngai to kutika ngai no ukamata ukende mais à condition 18h30 boreko ça va ça yoka ok bon na bona za l'actionnaire à destruction zotonanga moko yango na mikabi pena mibonzi te bongo te te to sa bongo te pardon na lobi Patrick Mutombo Kamba za ndeko ya Irene Bilonda motema ya Tony Lopez yo eba ngo te ok siko Rit Meta mwasi ya Noshari Mbezi bango nyonso baka na Suisse wana Rita za na Paris te bana Marie-Louise Meta bango nyonso bana na Suisse mwana liboso nani mwana eba ni mibale bana sala nzambe nini baka bango nyonso basambelaka apôtre Joël Kamba azana église Mesa église Mesa na Lausanne wana oui benga bango nyonso to okutana baba okutana ka bango nyonso baza na pays moko ok na rappeler yo c'est bon na mona fond ozali donc mama le besoin de fandi bien kitoko donc bien penza na zanga bien kitoko donc bien mama utala tala zana de chaise donc mon affaire nanga calme sali kitoko papa awa bien gentil nous sommes pas gentil c'est ça de chaise avec tes pommes si oh Presinho press ouais fanano ah nazo zera peni ni moi ni mo parce qu'on ndenge ba yebisinga okuma ofanda yana lukuti wali mtabisinga ozalia en cours à Cédar les mystiques Zénith Olympia na Catalman badina papa José Poiti ba do solo la bisinga
mais ndenge nini simize ngai non simize tout le monde na kalabi non abengaki ngai ayebisanga azofana na coin ya avenue na bino so bo wana nga donc le bataputu bikena na sofino nganda mais barboy na bale makoka mbale ya Rita Tsona donc ba fanda na mona lio bayebi kovi na ba lumpini nyonso lumpini sengo foye bango ndeni lumpini nango lumpini en tout cas te lumpini ma blague à part donc depuis to sorane mi ko to sorane namte donc na zela makamba mbongo na ngai epai na ye na légende kuba la nouvelle monnaie na papa tsaka ba tu akane mi sa tu na kana zela ka bango tu donc solution ni to papa mi sa tu na ti le basolo te nan ba ko benga ngai ali makoka pasa na kati mbele Rita je pesa na moi maina mi maye simize Merci. Ouais. Ah ouais. C'est pas ma bijou. Mama talangai. OK, c'est les Amazone. Ma bijou. Gentil. Bijou la reine na loka yo. Les bijoux la reine. Non, moutaye billet. Moi ça dimbo so Féo sabouri motema ya ma viki. 14 comme ça. Oh, mère bijou, mère mo gentil, to vandi bien. Mère mo bien. Donc on a na mon aka za yim to yemba kaka. Ma bijou ya mon aka sai. OK, c'est la yemba. Ah bon. Les Amazone. C'est prince. Ouais. C'est to Nicole, Nini. Marlène, agence. Agence c'est Seni. Bala boni na ke ba agence. Na ke agence so biloko bungi, na ke agence so biloko bungi pe umeli. Alors soki na ke na bango na normal. Biloko na nga soki limite na kata bango. Ya Nicole, keba prison zali mais kela bango na malembe. Na malembe na lembe. Na malembe ya Nicole. Maman, problème nini? Colis c'est nini? Babungi singa ba colis na ngala ba chance belé. Maman. So bilo na ngata te. Maman. Et logo la machette ya ngwana. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier ngo. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, makamna fait ezalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali. Leka na entrepôt. Maman ebaka te ba couleur. Ngaye yo. Colis na yo yango. Pesa ngai. Botanga na. Botanga. Le business a ses idées, PP Cargo a ses abonnés. Le Fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, PP Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437 Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. PP Cargo et Mistrik. PP Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. yango bino nalubi edi adule ekukamwa ukamusaka ngai edi adule ukamusaka ngai bato baza na bana kasi na bango isengo na isengo malheur pour moi bato ya Luanda mpe babanda kotindelanga mbongo bango mpe bakomi kolela lelo maintenant qu'est-ce que moi j'ai bénéficié malamu na yo merci Papa,
Yo. Bon komike obimida nukeluki boke wa. Nakipete na so kepa. Zonga wala matali koleta chikula. Zonga landa. Papa, nazoya te papa. Zonga, ukenda pa ite. Yo, nakimusika te papa. Te ah. La vatiria bibali na bino. Papa. Sala. Makaya, Makaya. Minyango. Yoki boksela ngosala kakaka na ntutu na ye. Oh Makaya, boni bateki mono mpe bazana sido kuna basa kubunda. Yo bunda kate. Na yo peso ku lobby. Comment la bête qui musite na sua kaka. Siko nga bénéfice na nizeni. Asadi. Donc passe ya pamba, ay moi si mi bali bakotsa ye. Ay, qu'est-ce que moi yo. Makaya, boni bole ko Makaya. Yo tata mobimba soko vandi na kimono, usala kaka des autres na ndako. Kimono ngo mutu sumba kango sidi. Kuna nasima. Tende nasima. Makaya tika. Tende na porte. Tika Makaya. Tika mwana vwana. Tika ye. Izante lukula wana yake akeyi. Ale akomi di bata vwana ishika moko. Mwa mubali ya poto mubali. Lubaka mubali ya pota. Dikambu tenyon chokumbo kwa kubenga. Mais ça c'est mubali ya Facebook. Aza mubali ya normalité. Maman papa zo sepela na ngate. Oh fasoba maloba o banda ko bimisa alinga te tandis que ngana na kosa to solo la mais moral kuna luka mwai na opesa masanga pana bina chérie ngana yebisa ki ozala nanu kimia nga mona ebindeni na préparer terrain tellement que on insiste ki makasi yango mona sali loko na sali ya vite fait wana yokulanda papa te est-ce que bango ne bazana est-ce que baza pena na lié na kati ya bolingo na biso do yoki ko boya nga likola ba papa ngala boyote kasi bongo tikotina nyozo lobela boyote ezaka nde maloba wana esala yenga bien te yoza mwasi na ngai c'est fora biteng ande kumanga yongo ebi famille bitenga bien nde ba telemelaka couple na chérie ba famille lobaka kaka eza nongo important te ya kolandelaka o baloba ki o balobi te donc yo nongo zana beta bango kara papa ta lobi ese ne pas bokilo na tiena ngango pe na mutema c'est pas boss ka tika mutema tongo kota pe ate nzolani yoza mwasi na nga mwasi avi na nga mama bana nga tokusala na ofoye tobala na biso mangoli bana na biso oyo ozala nango bien opona oyo oui esalo bien c'est vrai aza jeune fille ya butete tika ya tambula na ye Makaya nini adeshi yo kenda kabulongo na bango na ye baninga bango bakomi na bana 4 5 te aza kutu ye moko za kusidisa ye bongo soka bandi kuya na mabata wale mpo ukoma ayena mabata wate Makaya te atika iloko wana asa jeune fille faut tambula na ye abima tamu mususa kwa kumona mpe muntu ateye avanda wa yo mtu kubenga ye mwana zana mwana ya muke uboti te mama za muke mabeli no muke yo mwana muke mabeli ko mitara pona nini kusimba baza kutimba mabeni yango mpe na yebaka te soko bandi kufinga na makolo suka na mabeni Makaya Manchimba bongo mfano ukatisa kishozi te beti na profiter na zoko nga ana daka na moko mais yo osala choix na yo ata 5 solingi na papa yo solingi mpe bilamba mpo awa nyonso ezali mpe bakalite ya bien nga na kokotso place ya mabe te mpo nalingaka yo mama jete telazula yo yaka na yo mpona yo foli osali choix osala choix na yo bien ngamo bakosonga mikuse oyebi oyo soki ezala mpe ya bana mibali na nga azwa tosala mapasi ama mpe ya bana mibali tosala mapasi sandal ko 40
nini na oye na mona musiko si saki ndo pizo ya zona saki no yaka. Bonjour. Zo saki na yo yaka. Zo saki. Zela nanu eza nini? Papa Zuma Moussa. Mama, Papa Zuma Moussa sika. Te mama. Papa, pesa na mwana musala. Pesa ngana musake o tika na. Tika na mtaba jena o te tika. Tika na musake yo. Eza nini? Tika te ya na ngai. Tika sa. Zwa. Na bitika maboko nanga. Tika maboko nanga. Tika maboko nanga. Oh. Nana problème na. Ah, yeto tu. Schengen. Schengen. Ah, loko na tuna biso ye loko nini? Eh loko nini? Oh nini? Fiancé na ngai. Ata no na boti na ntsaka tena yo loko aboite. Nzambe oh lo nini? Mobile na ngai zo. Ah, ete tiko tinka sana no. Bide lo mona moto. Papa ebi loko. Schengen. Ya. Papa ebi loko yo zotambola yo loko amuta basai na bitendi. Schengen na bote na yo. Batali Schengen pena babandi banda likolo. Ti ba matiozo ka ba otos capita. Moi si avant mon bel hôtel ba osepena moi si. Intéressé inde pesa nga bambongo na somba. Yo ba yo na ngati wo sel mo tsaka bona wa senga butu mo mbongo. Mbongo ba ko chaka bi. Na be Schengen. Tayo. Pika zela. Yo ka so mutu kombo pika zela ko luka nini? Eza eloko ngoni bato benga ki. Tayo. Ke mo ninga na mo na pesa na maleki na nga. Na yo na ngani boso. Emisanga ya. Tata basana bitendi soka ba to pena ba to. Omoni yo côté liboso na ba tonyo ko to habiter ba bambielo modu. Ba vioso côté sa songi na Roberto, vioso côté sima. Ba bambio solo ko so ko liboke. Eza mbala. So mo ezali to vanda quelque part. To vanda to zwa ta moji. Omebino basibino mo bo monta zoto na bino pass ipe go fingi sango. Shengeni yo peza ba bandi omuntu china makolo. Ona no ngoke chwe zanga. Penda pia mboka bilamba. Na no ngoke chwe, na no ngoke bonjo zanga. Papa, bala suka na mona leki na yake. Leka bu. Bala ngai no no la kiti. No bala ngai. Pesa ma kesi ça. Longola. Kolkata longola pantalon. Mama. Po bilamba esa bilamba kisa tindela kinga le pantsaka. Na soki bilamba yo la chwe. E kokinga tango na pesa kiyo. Ser. Est-ce que tu es solo? nayebi azali mosikoli na ngai na likambo na ngai atelema moto asuka banguna na ngai baya ebele kasi mpona jésus bakopota banzela sango batia mitambo na banzela na ngai kasi mpona jésus bakozinda bango moko mpona yesu yo nakoma intouchable soki osimbi ngai osimbi liso na nzambe akotelaka nga na bitumba na nga nakanga maboko nazelaka kaka elonga bututu moi nga nabanga te mokili na ntango asala ngai ele